A partir de lelo vi na ngai ye moto te atouche soki yokomeka yokozala condamné condamné ya mort à la peine capitale oyoka eh. oh, kombo na ngai ekomi lelo yo L'homme n'est pas maître de son souffle. Lobelanga amen. Na lingala balobi mutu moko te aza mokonzi ya pema na ye. Alléluia. Mesa oyo pe ete yo oza mokonzi nango. Mutu aza mokonzi ya famille. Mutu aza mokonzi ya ya ndako na ye. Mutu aza mokonzi ya mwasi pe ya bana. Kasi mokonzi ya pema ezalaka na moto ya mokili oyo te. Lobela nga amen. Amen. Eza kaka na mutu moko oyo aza mokonzi ya pema. Ça veut dire quoi? Pema oyo opemaka eza ya yo te, badefisa okodefisa. Ekozala na mokolo moko moto yango akoya akoya kozwa nyongo na ye. Aleluya! Aleluya te. Eza na bato ebele badefa biloko ya bato bakima na banyongo, kasi nyongo ya pema oko eza na mboka oyo moto akoki kokima te. Aleluya! Eza na commune te na pays oyo moto akoki kokima yango te. Na likolo Nkolo nyongo azali na mabele, nkolo nyongo azali na se mabele, nkolo nyongo azali. Lobelanga amen. Eza na mokolo moko akoya kozwa nyongo na ye ya pema. Soki aye kozwa nyongo ya pema, okokima esika nini? Osokima nyongo ya mapa, osokima nyongo ya bijou, osokima nyongo ya bilamba, kasi nyongo ya pema okokima yango mokolo nini mama? Aleluya! Pema oyo opemaka, yeba yango lelo, babefisa yo yango. Tika lolendo, bambongo oza na yango ekozala mokolo moko bakobotola yo pema, mbongo na yo ekosala susu eloko moko te. Aleluya! Amen. Soki basombaka pema nde nayebi monta oyo balinga batia monta te mpo osomba pema, me eza na mutu moko oyo apesaka pema ofele. Moto yango akufaka mpe asekwa, nkombo na ye Yesu Masiya. Nalingi obetele maboko ndenge nazoteya lelo. Ata otekaka te, olingi olinga te koteka, lobelanga amen. Soki biloko babenga wenzo ya wenze biloko etekamaka te lelo mama makala na yo nzambe akopema ete kura ekezala mpo makala na yo etekama loba amen nzambe akopema ete fufu ebunga mpo kongo na etekama loba amen aleluya betela yesu maboko ata na porte ya ndako na yo te chien méchant ata otie bagarde corps ndoki abangaka garde corps te Liwa ebangaka chien méchant te. Ndoki, liwa babangaka kaka mutu moko. Alléluia. Mutu wana grand frère na nga propre. Mutu nga na teyaka aza grand frère na nga propre. Kombo na ye Yesu Masiya. Mama lolo lokola nga na telemi awa. Biloko na katika kotula te loba amen. Amen. Atesalaka 4 jours. Ozoyandula kaka. Ozoyandula kaka. Lelo ifesila. Alléluia. Bato bakolia biloko oyo bakoyoka gu ya ngai te, bakoyoka gu ya bololo te, lokola mateya eteyemi awa bakoyoka biloko oyo sukali. Mama loba amen. Ondimi yango? Bete Yesu Kristo maboko. Mama mikate na yo atie otie reviri te, ata batie mapa reviri te, lelo olinga olinga te, mapa oyo mosala nango nini ekotekama. Lobelanga amen. Lobelanga amen mama. Sikotokomna okabela Nzambe, obosana te moteyi oyo ateyi bino abi monoko oyo eketeya sango malamu ebongi elia makolo oyo etema na évangile esengi mpe mama. Lobelanga amen. Frère na biso Dudu Mambote akotia nzembo, akoleka na panier wana, bakotia mpo na lokumu ya Nzambe. Loba amen. Amen. Yo yanga molimo na nga kosala lendo te mpo nsima na maboko ya oleki nguya libota nyonso ezalaka na mosunge mpe mboka nyonso ndela mokonzi. mpenza mama nazo comprendre te na lupango oyo mama ta lupango ndenge ebebi eh? Lupangu na ngai ebebi mama bike lupangu eza yaya na ngai atikelaka ngai fo nabeta to na lupango nayebisi bino ke bobima bolingi kobima te tala mingi nde ekomi mama bozovanda na ndako lokola basoso bobima te mama eh? bokobima te naza besoin nabongisa tala kuna bafulu bamatoko partout partout mpo ani eh? mama mpo na nini nazotuna bi botala kaka bikeko mpo na nini Awa boko bima makambo esi ekomi nango na parquet. Nayebisi bino bandaka bobima botikela ngai lupangu na ngai nabongisa bolingi koyoka te. Bokomisi lupangu bolie bakasa kwanga bobwaki kaka na lupangu. Bobima bolingi kobima te mama osi osamba na parquet eh? Naboyi naloba naboyi naloba. Nakei nazwa solution na lupangu na mama kobeta maboko te nalingi nazwa solution nayebisi yo. Oyo pene eleki eh. Bayinaka bato boye te eh. Ah, azoyina bato lokola bokono yina nzoto eza kolongono mama ezalaka te koloba eloko moko te olingi oloba nini fo koyebake mama bango bapesi biso merci ya putulu ah. Makala elambeli bato biloko mais suka na ye bapesi ye merci ya putulu bazwi mbabula bake kopupola mopanzi mais babosani oyo papa na biso asalaka mais un jour mwana soso atondisaka nzungu toyali kaka Mikolo nyonso kaka boye. Bato bakomela mai ekita na libumu te. Ah! Bolingo kokangisa foto oyo. Bonjour, bonjour. Nzambe topesi yo merci na oyo ozwi mpe na kosalama na nkombo na Yesu Kristo, amen. Ozazelanga Sefora, bozazelanga tozelo ndeni ekoma na kati ya lupangu lokola nayebi soki nini oyo na ntongo aye afingi na midi aye afingi na poko aye bafinga mwa mabe bafinga ah ma lupangu ti oyo toza ya sika lupangu ah ma lupangu azalaka ah bongo jeti tobenge nani kofinga moko na ntongo koloba makambo ekomi na parquet donc nga vraiment nayebi te nzambe mpo ya nini souffrance ya boye tala nalobi nzela na evage ya dundu mama pardon mama sikoyo yo olobi na eloko te nakoloba ni nini moye koloba eza te owisi likulolokulolo vraiment kalinkutu baprisonnier katulisa nwa masako vraiment bilubi ekulu makelele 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 kaka nde unayambile mona nkentu una uyufula kitiboka zole mama yambula Embassy Doudou badi eh pardon nana kasi ayewa mko mama zela eh, evangel Doudou ta prom awa ah, eza boye tika ta yayeba na tiso na sina betelo histoire ya lupango mama bino bokobanga te tata ah azalaka nani eh so makambo eza na parquet yo obanga nini to biso tozala decote finale ya, ya tata Tata na biso awa limbisanga naloba po yeba verité ya makambo nyonso oyo tozobomanela awa eh. biso toboyi te toza so balocataire mpo tolongwa awa problème eza te siko problème eza tozala nde decote finale ya tata na biso papa awa azalaka domestique azwi biso baboti ngai nayaka koya eh? Sephora mpe ayaka Salomo ayaka na, na zemi ya mama yango te mama bafam tata ume tata ume asali soki ba 25 ans na mosala na ye azosala ya kiboyi e arrivaka un jour bakendaka so feti moko na patron na mwasi ya patron voiture ebaluki tata akufa si place papa so akufa ndenge wana mm. eh, akufa akufi après 3 jours na hôpital eh, mwasi na ye akufi sikoyo eh, nani nani patron asali nini abi ye moko akokunda epi parce que bafamille ya batata bayaki bapapa kulutu bato ebele bayaki kosilika alobi bango bakokunda ebembe sa biso mbongo nini ezalaki eleki mikolo papa wana ko lupango soit disant akufi donc oyo azosa aotya makele ya ndeko nde ya ko lupango ko lupango akufi ko biso toapromete basalaka deja papier po problème eza nango te biso apo tobima awa ata so toke pake mama eh, yo obanga nini yo ozalaka oyimaka mama ifo kolobaka mama ifo kivuzila ya mama mama kobanga eloko moko te lokola yo euh, ozalaki wana nzambe akosunga kaka kobanga eloko moko te oyo basinga basalaki belimbisa bango esike mwana mwasi wana mokanda wana papa na bango asinya estce aza nango obi aza nango te mpo makelele azoya kotia wana antuka kilele komona te mama non mama yambula mama yambula eketu zaida kisimbiko eh mama eh, yo oza moto okobanga te biso Biso toza na lettre. Toza na lettre na ndako. Bango baza na lettre wana. Nayebi te so babafusa po biso tokolasa lettre. Yaya, nifa ba makambo tokendele yaya, biso toa na force te. Na minute oyo biso toa lokola bampese, bango ba lokola basoso. Po mpese ata asimbi kisi ya bolingo, akotikala kobala soso mokolo moko te. Ndenge eza boye c'est mieux kokende kaka na malembe kobondela ye mpo lelo soki tolongwa tokokende su wapi mama? Salomo, nalobi yo lobi biso toza banani? Mpese. Bango baza banani? Basoso. Biso toza bapese na ndimi mais toza bapesi oyo baza kati ya molangi. Sikoyo ye soso asala nini? Adoda. Yango te mama. Yo tika buzoba wana okobunda. Ozalaka makasi obeta nani? Ozalaka makasi obeta nani? Ozalaka makasi obeta nani? Obeta nani? Oyo eza bafuti biso merci ya putulu revanche. Lokola mokanda ezali. Kevin, papa nona na ye te. Na ye te. Omoni makambo yango nalobaka yango oyo. Soki nalobi na ye otika mbongo o te nazotia ye makelele sikoyo akei depuis akendaki nano azongi te yo moto oza na baexamen na oza na baproblème ya mbongo sikoyo mbongo tokozwa wapi vraiment Nayoka makambo yango nao comprendre su te. Ekoma kaka abimi banda tongo aye azongi abimi aye azongi abimi kaka bongo. Komona yanga na ekoma par hasard. Ebongo ndenge oza wana okozala ata na 100 francs moko tokende kobenga ye. Nayebi te. Tala nanu ko. Peut-être ozala na ndako. Soki kuna eza te okoki kosenga te odefa te mpe baninga na. Sikoyo nabenge na yebiseni. Oyo explique ke aya ti toza na baproblème awa. Explique ke aya comme ça apesa mbongo na Minerva elobi ozwa moyen kosala. Ta mwasi. Kati na oyoka oloba. Ah. Papa na ngai, poni comportement ya boye. Eh, ta mwasi na ngai. Bible elobi, recherchez la paix avec tous. Ta mwasi poni olingi kimia te. Hein? Poni olingi kimia te tata mwasi, poni olingi kimia te. Hein? Papa azalaki moto ya kimia, mais pourquoi yo yo olingi kimia te? Hein? Vraiment ozotia ba ba Sephora mal à l'aise pourquoi? Kati. Ah mon Dieu. Problème. Mais problème ezali ta mwasi, problème ezali. Yoka. Kati oza mwana na ngai. Soki problème ezali, jamais okosolola ngai na yo ngai na vanda yo telema te kati obangi nga te. Kende oluka kiti to ovanda. Merci. Eza pe bien nazwa kaka kiti. Eza bien. Nzambe asunga. Ta mwasi. Acte ozosala ezalaka te. Ezalaka te na moto na oyo abondelaka ezalaka te. Hein? Ngambo nini ba Sephora ba mema ta mwasi. Papa ye moko andimaka bafanda awa. Oyebi bien, oyebi très bien ta mwasi obungi te. Ke papa asaka accident na papa na bango. Kata kata nanu kata olobi pe ebele kata. Ti oye penza obimi na ndaku kuna oye po obetela kaka lisolo kaka ya ba ya bato baza kuna na kikuku wana. Hein? Pourquoi pas? Kati. Yo ozomona te nde babebisi lupango. Nini no mundu mpo babebisi ndenge Kati ozomona te babebisi lupango. Lupango wana ezalaki bongo ntango ya na ngai mpenza azalaki na bomoi ntango ngai nabandaki kotia makolo na lupango oyo. Lupango ezalaki bongo. Babebisi lupango, lupango ekomi kota kobwaka matiti, bamatoko partout. Wese kutu nayebi nayebi kutu soki wese ezala na lupango. Obanga na obanga tata mwasi boye na boye nasala. Eh? Seigneur, mpo ni boye? Nasala nini kati? Nasala nini? Te. Tala, oyi papa, hein? Avant akufa oyebi maloba alobaki te ta mwasi oyebi te. Hein? Papa, papa azalaka très bien na papa na bango. Ce n'est pas pour rien azwaki papa na bango na bana na ye atie bango awa. Sikoyo atie bango awa biloko na absence ya papa ta mwasi okomi komaltraite bango oyebi lobi na bango te. Ah. Ndeko na ngai te. Eh, baya bandeko na yo te ngai nde tata mwasi na yo moto nazoloba eza ngai leki ya papa na yo eza ngai moto naoloba oyo ngai nakoloba lupango kati oyo koyoka soki oyoki te na yo na bango libanda. Ozo oseki nga na bimi zoba epa na yo eh. Na bimi zoba. Obimi no zoba te Na bimi zoba mpo na mona oseki na bimi zoba. Kati. Mais yeba. Yokanga na bisa o. Wana ntango kolobela ngai te ke ngai navanda nayokaka yo. Oyoki? Yebaka yango banda lelo. Eh? Lupango oyo ngai nde moto nakoloba. Oyoki? Ndenge eza wana na na besoin te ke ovanda ngai na yo tosololaka soki mpe nde nale telema longa na misu na ngai kende. Kati. Nazangi na mono awa te. Mpo makambo ozoloba ezosepelisa ngai ata moke te. Ozoyoka? Ta mwasi. C'est au contraire ya yo kutu nde ezosepelisa nga te meme nzambo ya likolo. Kati kolinga te na bamba eloko na simi na maboko na ngai. Telema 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 me nga. Telema. Noke koyisa ba papa leki bayeba makambo oyo. Bayeba. Mola koloba liboso na ngai te. Ya solo wana? Na ngai mutu nayebisi yo. Ah bon? Ngai na koloba na lupango oyo ah. mutu tufa ndima. Ça va? Eh, po nga nde mutu naza na minute eza nga. Merci eh, beaucoup. Eh, nga nayebisa telema longa. Nake na nga mena kende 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 kende. Nyoso olobi nga na koloba. Kende koyebisa. Bakosala nde eloko moko te. Nzambe asunga yo tala mwasi. Asa asungi ngai. Eh, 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 qu'est-ce qu'il y a? Ah. Nini? Nini? Makelele ya nini? Makelele ya nini olobi? Makelele ya nini? Kati makambo kaka bato Kati makambo ah, c'est nga nalanda ah c'est ça makambo wana yayo eza makambo ya famille na ngai ah. nga nazokipe nanu intérêt nanu ya nga na yo nanu 3 jours c'est-à-dire eh, koganga te 3 jours eza ebele olobi makambo ya famille na ngai eh, yoka nayebisa yo tout comme nakoki koyebisa yo tout comme nakoyebisa yo te eh? yoka nanu nga nayebisa yo te naza kanda kolinga te kanda ezonga epa na ah osali 3 jours ozwa na ndako te Après oyo koyo tuna nga makambo na balobetelo masolo nyonso mpe elekanaki na balobetelo nga nazokipe part na nga. Depuis quand c'est quoi ça? Nga nazoyebisa yo. 3 jours oye te obanda osala nini? Nene ekomi yo tuna nga. Nakotuna yo mpo ke nga naza mwasi na yo 3 jours tomonani te fo natuna yo. Fo natuna yo. D'abord yebisa nga likambo wana koswana. Si je comprends bien eza ah bon. Te. Likambo oyo ngai nakoyebisa likambo ya komitungisama na yango eza likambo mabe te eza likambo ke ngai na bato ya lupangu oyo nazoyebisa bango ke babima na lupangu. C'est très louche. C'est très louche. Soki ngai nayebisi yo omoni yango eza bien te epai na yo. Nandimi te. Kati. Oui. Kati koya te. Problème nini ko chéri na problème nini? Problème nini? Yo moto obandaki yango. Te yo oza ngai. Mpo nini motema likolo likolo bopwani? Eh? Yo ah, obiki makambo mosusu osala na sepelaka nango te. Eh. Yo moto obandaki nga. Ah, te. Il fallait obanda makambo bien. Kati e. Kati. Ta mwasi. Bongisa biloko wana bien, tiango bien to azoya kolia. Biloko nini yango? Obiki biloko opesi nga kombo nalambelo biloko olingaka te. Biloko nini? Ah, munganza na makemba. Oyo olingaka te pesa no biso. Ah, nasalelaki yo plan moko. Yo. Hey, ah, tokeka. Batalo malamu. Toke nanu, toke nanu. Batalo malamu. Batalo malamu. Oyebi ke yo mosala elo mo esepelisa nga te. Eh, sala ma biloko mosusu esepelisaka nga, osalaka nga mabe, ya solo te. Téléphone. Allô? Oui. Ah bon? Wapi? Na hôpital nini? J'arrive. Nani yango lisusu abengi yo? Mwana azobenga. Ah, te ye fo ozala clair eh? Te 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 bongo te. Moni toza tokoti na ndako mpo nolia sikoyo babengi na pareil sikoyo natika yo tokota yoka oyo tolobana na oyoka te mpo na minute ozotika yango ozokende omenge tokota tokomaka dossier wana te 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 tala tala soki okei otiki nga en tout cas na oregrete makasi oke na yo mpe. Azali te, azali te, azali te, yes. Oyo Ye moto abikisaka. Aleluya. Azali te. Oyo aleki yo Yesu. Azali te. Yo nde obikisaka. Azali te. Nani aleki yo Yesu? Azali. Oyemba azali te. Azali te. Au nom puissant de Jésus. Mama pasi mama. Yoka, totanga na na mokanda na Jacques chapitre 5 Mama bandi na pasi 13 ti na mama. na 15 verset na otaka kaka mwa passage moko ya moke oyo ekofortifie biso oyo ekota so na kati ya prière. Natangi na kombo na Yesu Kristo. Shira basaka barabara shike. Natangi na verset 15 kaka partie moko ya moke. La prière faite avec foi sauvera les malades et les malades les relèvera si il a commis quelques péchés et il sera pardonné. Alléluia. Bible elobi libondeli oyo babondeli na kondima yango ekangolaka yango ebikisaka. Lobelanga amen. Tokobondela na libondeli na kondima. Bible elobi kaka na mokolo na Jacques quelque part, Bible elobi: vous poserez les mains aux malades et les malades seront guéris. Maladi abangaka nkombo kaka ya Yesu. Lobelanga amen. Maladi, kufa, pauvreté, jamais baresistaka na nkombo ya Yesu. Yamasaka barabara shike. Maladi abangaka monganga te, maladi abangaka hôpital te, maza na mutu abangaka yeka basaka rabara shike. Kufa ebangaka cimetière te, kufa ebangaka salle de mort te, mais kufa ebangaka mutu moko. Mutu yango nde nayeli bino lelo. Mutu yango akoti na ndako na bino lelo, aza na kombo kaka moko. Baza misato te, baza mine te, aza kaka ye moko. Mutu yango aza kaka ye moko. Soki obeli kaka ye moko, vie na yo ekochanger. Soki tobeli ye na ntongo ya lelo, soki tobeli ye na ntango oyo, maladi oyo akofukama. Kombo na ye moko. Bible elobi: voilà pourquoi Dieu, Philippe alobi yango, apôtre Paul alobi: voilà pourquoi Dieu a souverainement élevé le nom qui est au-dessus de tout autre nom. C'est le nom de Jésus. Kombo wana, kombo wana, kombo wana, kombo wana, kombo wana. Maladi omoni kombo, omoni kombo. Maladi omoni kombo. Ramasakarabarashiki. Nalingi nabondela po Bible elobi, Bible nde recommander biso tokobondela, tokotia maboko na babeli, babeli bakobika. Amarashiki. Papa pasi. Yabasaka maladi yo, tika nzoto oyo minganga balembi, tika nzoto oyo hôpital elembi, na kombo na Yesu. Mama nakufi. Na kombo na Yesu. Nana yango alobi ozobela, nana yango alobi okufi, moto alobi ayoki soni, moto alobi aza na soni, natie maboko na ngai likolo na babeli. La Bible nous dit que les faibles disent que nous sommes forts, que les malades disent que nous sommes guéris. Merci pour la guérison, merci pour la lobiko, merci pour la lobiko. Kimia na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Na efface acte nyonso ya condamnation. Place bacondamner yo, oza susu condamné te. Ndako eza susu condamné te. Place batie bino, boza susu condamné te. Place boza, boza susu condamné te. Bozobima, bozobima, bozobima. Lazare sort, Mireille sort au nom puissant de Jésus. Bayaka na mana shikereke yekebele rondo bobobobobobo. Kombo yo, kombo yo e, kombo yo ya Yesu e, kombo yo, kombo yo e, kombo yo ya Yesu e, o kombo. Betele maboko e ya Yesu e, betele maboko Mireille. Kombo yo e, kombo yo ya Yesu e, kombo yo, kombo yo, kombo yo, kombo yo e, kombo yo e, kombo yo e, kombo yo ya Yesu e, o kombo yo e, o ya Yesu e, e kombo yo e. motema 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 vi na ngai ye yesu akanga nga ngakanga nga singa na kingo te ngakanga nga singa awa rabasaka barashinde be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  tobeteli ye maboko tobeteli ye maboko aboka akoki na lokumu ya marashikela trois fois tolobi amen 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 betele maboko amen amen mireille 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 lamuka lamuka hmm. naza ya kondima ke libondo tobona nzela ya kondima shikamarasa oyo nani oyo nani mama oyo mm, noko wana papa ngai betela yesu maboko ya kamarashike ya masaka barashike amen amen tozala kondima se abiki amen eh, inutile akese hôpital eh, parce que hôpital sezwi nango mbongo nango mais eza nango grave te mais yesu ye ayaka na solution place problème ezali monganga apesaka solution te yesu nde moto apesaka solution yango wana fo ndako ezala ndako ya mabondeli mireille fo kozwa nzambe na kotia nzambe na première position kosakana na vie te eh, eza makambo mosusu tokosola eh, papa makambo mosusu tokosola entre biso mhm. nga mpe nakolinga nalandela mingi etat dama mireille bolinga mingi azala na bamilieu misusu te Eh, azala merci vraiment pasteur merci vraiment eh, bokoki bamisu palipa na batelevizio botala n'importe qui banzembo banzembo ifota banzembo okokobina na banzembo okokobina te lobiko yango ofele lobiko eza kaka kofele lobiko eza na mbongo te lobiko eza kaka kofele merci vraiment ndenge obeti mwana ngai vraiment alingi ya televizio badistraction heure nyonso oyoki nde balobi na miraki ezwelanga mai alingi kaka batelevizio na heure nyonso tala televizio kaka badistraction heure nyonso tomoni ozwa mayele merci nzambe azwa lokumu merci na ye te merci nde na nzambe kasi nasengi mpe mpo moto apuye mpo na mwana te mpo na kosenge merci te kobondela malamu kobondela mingi kobondela mingi eh, nzambe alingi ndako oyo eh, apoka na toza ami na ngai mpo mwa okota na makambo ya nzambe kozala religieux te mais ezala chrétien religieux aza motu oyo azoluka nzambe azoluka nzambe chrétien aza motu oyo nzambe nde azoluka ye amen apoka mais papa nzambe afungo baporte ebele baporte ebele mais nakosepela mingi na chaque fin du mois na soki ozozwa mbongo na yo ya salaire pesaka dime na mosala ozali nzambe akomatisa na poste ntango ozopesa dime dime eprotegeaka meme place ekufa ekoka koya nzambe apesi lobiko surtout na domaine na yo ya mosala eh, bakoki kosala yo réunion mais ntango kopesaka dime okozala protege mosala na yo ekozala soude foyer na yo ekozala soude mwana na yo akozala soude mpe nzambe apesaka mabota nzambe apesaka affection na bolingo eh papa ka mingi biso ezali tokosola nasi comme eh, apo baza camarade na ngai eh, soki likambo kobenga nga mpenza heure nyonso nakozanga te merci pasteur tokozanga kobenga yo te mireille mireille aya mai ko mireille yaka na mai merci mpenza nde mapambolo pasteur vraiment iyo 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 mm. Mm. na nyonso olobi nayoki mm. nakosala yoka mpo na libala wana ezali ya yo mobali wana abanda koyoka mwasi na ye ya ndako solo na tiesola mapeka na tiesola monoko.